Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV, ma amoza. Bonjour, bonsoir, ça dépend na heure oyo kozwa message na biso to euh, émission na biso. Bandeko na nga ba congolais esika nyonso bozali, bandeko toye awa na aéroport international de Kinshasa, toye kolobela likambo oyo epasaki mokolo ya lobi, pasi pe mawa ya komona bandeko oyo bafandaka na mboka ya mikili bakendaki bongo kozwa pepo na bango oyo Ethiopia mpo bazonga na poto. Ndeko na ngai, toyebi bien nde tovoyageaka kobima na biso leo tokenda kosomba billet, basalaka listing na bango. Ndeko na ngai, vol nyonso avant ekoma emata bayebaka nombre ya bapassager oyo baza na mboka oyo bakezwa. Me kokamwa ndenge bandeko na biso oyo baza na Congo mpo bazonga poto, Ethiopia olie etinda vol ya monene, bandeko etindi vol ya moke, bandeko mosusu batikali libanda. Pe toyebi soki vol moto arate vol, compagnie wana ezwaka bato wana na charge ya ba hotel banini, me bandeko balali libanda na kati ya mboka na biso Congo. Etat de droit eza wapi? Mboka na biso fo etelema mpo epesa ba patriote ba congolais bazala valeur na miso ya bato. Mais Ethiopia atiki vol eye te, eye ya moke, me bato balali libanda na kati ya mboka na bango ya RDC. Toza na posa ya etat de droit. Congolais, congolaise, tala ndenge ba mama, ba papa balali libanda, est-ce que okosepela? Botala bino moko. Ouais. Ntango nalobaki nde kaka tolobaki tozwi ka mwa parti oyo kua tolali na aéroport kua omona donc euh, malgré bato oyo ezalaki nango naye tolali na aéroport international ya njili puiske ethiopia natiki nde koembarke bato puiske aye na vol ya moke bo batikali bozonga bapale boya lobi donc bongo kaka kua bozonga lobi esika bavandaka boyebi te eloko bakosala boyebi te kua mais qu'est ce qu'on va faire je me dis bon tozonga te tovanda kaka yango mpe tovandi donc voilà c'est ça quoi yango moni bomoni ntango nalobaki na moi bongo loka na osala baje ya d'autres qui studio tosala nini ah papa osala nini il y a des, des mamans ici baza na bana baki fete ba noël na bamboka na bango mais barate vol mais yo osala nini problème eza te mais etili que ces gens n'ont pas la compassion nde nabaki kaka sans réaction bomoni awa to bato nazwi kaka mwa ndambo awa bomona nakoboke mosika te puisque ya déjà bato balali kaka ya oyo donc voilà quoi oyo motu na ngai mas oyo babetaki ye likofi alali nakoderange ye olali ye baderange omoni ye ye moto abetaki likofi moi moto abetaki likofi ye non je suis non, mais désolé hein mais nalaki bamona yo ke babetaki yo likofi lelo na mondele mpo odeklare droit na yo mais soki soki olaleka mai libanda ah. olali libanda donc azofaze libanda na aéroport donc euh, eza façon ya koloba ke ezala mwa malamu quoi mais mwa tolali donc les gens sont là batata balali vraiment na bamama ah, voilà mwa ndeko na ngai alali responsable aoke poto mikiliste mais afutaki mbongo avion alibere hotel il faut azonga susu afuta botel na babagage na ye hmm. bon là je peux pas aller plus loin vous savez na soki na ngawa il y a des mamans là au fond kozwa bamama na bana ce n'est pas bien ce n'est pas digne mais surtout osala biloko ya boye eza pour faire voir aux gens que ce n'est pas sérieux voilà quoi même nde bocontredire nde nini mais bocomprendre que eza gentil te boto asisi makambo to bakende mpo na cas ya bino contre te euti epa na bino mais botiki na bino bato dommage intervention mpe eza te moto mpe akoloba bino aza na ye te donc on est là voilà nous sommes au Congo l'aéroport international de Ndjili eh? neti mama kuta azala na London mais azobela ntango mosusu alingi mpe elongi emonana na mosiko te mais etili ke eh mama mama amonana mama tala zwa mama oyo eh, mama azala na London ye mama emo s'il te plaît c'est important tu es malade tu es souffrante mais ozawa mm -hmm. hein? voilà ça fait très très mal donc on est là on n'a pas le choix tozi ya tongo etana balalisi bato awa ethiopian toza na droit Toa na droit na biso. Donc tokobima te mpona sentiment ya kobwaka mbongo na bahotel lisusu na baflat soki. Non, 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 non. Lelo ezalaki faut tokende ndenge basalaka voyage. Alors soki wana droit na yo, il faut koloba bango calmement, toexpliquer ya ndenge tu moto acomprendre aza ne te. Alors bino bandeko bwana monde entier, voilà ce qui se passe maintenant à l'aéroport international de Ndjili. Merci. Mais il que ces gens n'ont pas la compassion. Nde nabaki kaka sans réaction. Bomoni kaka tu bato nazwi kaka mwa ndambo awa kua. Bomona nakobokee mosika te puisque ya déjà bato balali taka ya oyo. Donc voilà quoi. Oyo motu na ngai oyo babetaki likofi alali, nakodéranger. Olali ye, badéranger. Omoni ye, ye moto babetaki likofi. Moi moto babetaki likofi oyo, non, je suis non, mais désolé hein, mais nalaki bamona yo ke babetaki yo likofi lelo na mondele po déclarer droit na yo. Mais soki soki olali quand même libanda, olali libanda, donc azofaze libanda na aéroport. Donc eza façon ya koloba ke ezala mwa malamu quoi. Mais mwa bato tolali, donc les gens sont là, batata balali vraiment na bamama. Ah, voilà, mwa ndeko na nga alali, responsable aoke poto mikiliste, mais afutaki mbongo avion, alibérer hôtel, il faut azonga lisusu afuta botel na babagage na ye. Bon, là je peux pas aller plus loin. Vous savez, na soki na nga awa, il y a des mamans là au fond. Kozwa bamama na bana, ce n'est pas bien, ce n'est pas digne. Mais surtout osala biloko ya boye eza pour faire voir aux gens que ce n'est pas sérieux. Voilà quoi. Même nde bocontredire nde nini, mais bocomprendre ke eza gentil te. Boto asisi makambo to bakende mpo na ka ya bino contre te, euti epa na bino, mais botiki na bino bato. Dommage, intervention mpe eza te, moto mpe akoloba bino aza na ye te. Donc on est là, voilà, nous sommes au Congo, l'aéroport international de Ndjili, eh? Neti mama kuta na London, mais azobela ntango mosusu alingi mpe elongi emonana na mosiko te, mais etili ke eh, mama, mama amonana. Mama, tala, zwa mama oyo, eh, mama azala na London ye. Mama emo, s'il te plaît, c'est important. Tu es malade, tu es souffrante, mais ozawa, hein? Voilà, ça fait très très mal. Donc on est là, on n'a pas le choix. Tozi ya ntongo etana, balalisi bato awa Ethiopian. Toa na droit, toa na droit na biso. Donc tokobima te mpona sentiment ya kobwaka mbongo na bahotel lisusu na baflat soki. Non, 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 non. Lelo ezalaki faut tokende ndenge basalaka voyage. Alors soki wana droit na yo, il faut koloba bango calmement, toexpliquer ya ndenge tu moto acomprendre aza ne te. Alors bino bandeko bwana monde entier, voilà ce qui se passe maintenant à l'aéroport international de Ndjili. Merci.